Oui, peuple congolais, topesi bino bambote na bino nyonso, bisika nyonso bozali e na baheure différent, baoyo bakolandaka mwa video oyo. Bandeko, ngonga ekoki. Longi ya Congo auti kotikela biso susu message mosusu le 21 août. Lelo toza le 16. Yango tobimi lelo, tomeka kolamusa peuple oyo ya biso, baoyo bazokolanda maloba oyo tozokotinda. Tozoya na media mpo komilakisa te, me tozoya na media mpo na kolamusa peuple oyo ya biso alingi libération ya mboka wana. Toza occupé par les Rwandais. Tout Congolais nyonso ayebi, mutu nyonso ayebi, na mwana moke ya 6 ans ayebi yango. Bandeko congolais, congolaise, le 21 bozala baspectateur te. Le 21 bozala baspectateur te. Ondika ondika, non. Le 21, Congolais, zala acteur. Le 21, Congolais, zala acteur. Le 21, Congolais, congolaise, zala acteur. Ngonga ekoki, c'est le moment ya libération ya Congo. Batata, bamama, ntango ekoki. Congolais, congolaise, le 21 kozala spectateur te, zala acteur. Yango toye kolancer solennellement kamwa message oyo mpo na Bacongolais nyonso, bisika nyonso bozali. Longi ya Congo abimaki susu mpona kolobela yango le 7 août. Tokendaki 0 à 0 e tolobelaki yango. Nanu esili te, nanu esili te. Tokokóma na bango, baoyo bafanda na Lwanda, tokokóma na bango tout à fait. Bato ya nord, bato ya sud bayaka na sud te e bato ya sud bamataka na nord te. Bandeko, ngonga ekoki. Kongo eza kaka ya Ne Mwanda ne Nsemi te. Kongo botikela yango Ne Mwanda ne Nsemi te. Mwanda ne Nsemi azolancer message pa Congolais nyonso, Congolais ya Kasai, ya l'Est, partout bozali, bolamuka. Congolais ya Bakongo, bolamuka. Tobandi nanu na Kisasa mpo bino bato bozobima. Le 7 totalaki na l'Est mobimba, babimaki te. L'Est mobimba mobimba babimaki te, baignoraki message ya Nlongi ya Ne Congo. Voilà, Kinshasa, Kasangulu, Mintendi, Kisantu, toye bifurcation ya Mbanza Ngungu mpo kende Gombe Matadi. Bana Gombe Matadi, bana Nkamba, bana Mazeza, bana Ntimanti nyonso, bana Luozi, bana Kimbemba, toye kobima na bifurcation ya Kimpese. Tozongi Kimpese, bamasidi toyebi bino na Kimpese. Tozongi Lukala, tokoti Kwilingongo, tokoti Kolofuma, tozongi Boma, Matadi, Mwanda, Sekebanza, Ndwiji, bafleuve mobimba, bafleuve mobimba, Bandibu, Bantandu, Bamanianga, Bisingombe, biso nyonso tosangana le 21 août mpona manifestation wana ekozala. Opesi mbwa, mbwa boyi. Longi ya Kongo si alobi yango. Bandeko na biso ya Bangala, Baluba, Bashwaili, bino nyonso borejoindre biso, c'est le moment. Congo eza kaka mpona Bakongo te. Tomonaki yango le 7 août, bato ebele batikelaki yango mpona Bakongo. Yango Longi ya Kongo apesi bino message. Botala Corée du Nord, Corée du Sud na Bacorée mosusu mosusu, Bajaponais, Bavietnamien. Soki totali bango, kaka motu moko wana, langi moko kaka balobaka, me bamboka eza différent, bapays na bango eza différent. Bakabwana mpo na nini? Point d'interrogation. Tobengi bino, tozokobelela chaque jour, tozokobelela chaque jour mpona kotelemisa peuple congolais. Ngonga ekoki. Bino moko bolandaki bango moko balobaki yango ke baélection ekozalaka te na mboka wana. Président na bino wana Kanambe alobaki yango. Nanga aye koloba yango na TV 24. Kenge wa Dondo aye koloba yango na TV 24. Bakongole, bolingi nini? Mbongo ezokomata chaque jour. Longi alobi Rwanda au Rwandais, Congo au Congolais. Mabe nini eza wana? Toye awa mpona kolancer solennellement message oyo: le 21 août, Congolais, Congolaise, telema. Le 21 août, 5 jours ka etikali, 5. Congolais, telema. Yango toyeli awa kolancer kamwa message oyo. Congolais, bisika tu ozali, telema. Bandeko na biso ya Kisasa, si tolobi ba bisika tu ozali, Congo Central, bino nyonso bandimi ya Tata Onda, bandimi ya Mpevia Longo, bandimi ya bandeko na biso ya Bundu ya Congo, bandimi ya Kimbangiste, bandimi ya Protestant, bandimi ya bagroupe de prière, c'est le moment. Botelima, botelima, botelima. Le 21 août, tolingi tomona bino na nzela. Longi ya Kongo si alobi yango. Tozokosoutenir Longi ya Kongo mpo pamba te Longi ya Kongo azokoloba makambo oyo ezokomonana. Bomonaki yango, bato ebele, bana mura oyo bazokolata bitendi ya rouge mpona koya kose déguiser, kose masquer, baloba ke bato ya Ne Mwanda ne Nsemi ne bango te. Bandeko, ngonga ekoki. Biso nyonso tozokosoutenir manifestation ya le 21 août. Enanu esili te, enanu esili te, tozokocontinuer, enanu esili te, bandeko. Donc yango tozokosenga, yango tobeleli Bakongo, botelima. Bakongo, botelima. Bakongo, bino nyonso, bisika tu bokozala, bino moko boyebi bisika bokotelemela. Bangala, Baluba, Bashwahili, toye kosenga na bino le 21 août, Rwanda au Rwandais, Congo au Congolais. C'est le moment. Ekoki, ntango ekoki mpona kobengana Barwandais nyonso, bazonga bisika bauta. Yango toye kotikaka mwa message oyo pa bandeko na biso nyonso ya Bakongolais. Ingeta, a victoria certa, a victoria é certa, a luta continua, a victoria é certa. Ingeta.